Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bon, naloba yango na monde artistique, parmi bachoc makasi wana, so na otanga Makalene mpe ashokanga na vie, Makalene mpe ashokanga na vie. To boye Kinshasa, bokola sikoyo ezalaki na ndeni? Na bapasi leketu. Bapasi. Na mpasi, tosouffrir fort na suka na bakalamu, na pesha na bakalamu, parce que nayebi pêche makasi nga ndobo pambu na tiaka na pesha. Donc nateka babiscuit na bastade, bacigarette na bastade, na souffra mpenza. Nakokaki basipso moko ebimaki awa ka mare moto alobi makambo wana, ndeveli na mwana ye oyo encadré. Mais ntango oyokama mwana oyo, oko jamais kobeta wana mila baartiste mwa boye te. Esanga mpasi. Marie-Jeanne abengaka liyanza, tala na ke na tournage boye, obike nga na komoleka partout na tournage, babenganga mobali ya Marie-Jeanne. Ce n'est pas bien. Nana obenga? Ma Marie-Hélène. Ah, ma présidente. Naboyi te. Luba. Ah, ma présidente na nga eza, ah, ma présidente na nga eza. Risque nini? Na risque na vie, na okende montage, mais abenga redise de fois eleka ekoki RTGA esalaka 5 ou 7 minutes na moto, nazo moto rapide, nabimaka nzela Kasafu, tokota Buleri boye, sala accident, nabuka, nasala 2 mois na ndako na plate na loko. Oyo ndeti na cas ya groupe Le Réveil, esalaki nini mpona yo? Le Réveil esala eloko te. Oh. Oui, Le Réveil. Wado osali combien d'années na kati ya groupe? Ba 9 ans. Oh, yo mo ntongo ovandaki nano, olobi groupe na travaillaka, basokipe na nga te, ni plaque ni esalaki yo ndeni? Pasi makasi. Yo bi yo bandeko soki ayiba bandeko te, mponi soki bauta makele na baigete mosika. Bon, eyebi ke baza bandeko, donc. Bandeko nani? Ntango bakombo. Baza bandeko, Marie-Hélène, Igeti mpe na Yves, baza bandeko. Yo ozala na Yves ja biso baza bota. Ouais, Yves esanga baza bandeko. Chichichi bolakati katakata bao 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 na ndenge alimbese o kata bao bao lekeleke chua kati katakata bao bao bao. Ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir, la nabiso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda la Kechu, autrement dit les maneke de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Naesaki bino na YouTube oyo bakolo nango bazali, parce que nga mokolo ya YouTube, nzambe ya YouTube, parce que nayebi YouTube. Moto alingi nga na YouTube aza na ye te, mpe akozala mpe kaka te, parce que yango tokosala so challenge na biso, tokoyambaka toujours baartiste comédien bakolekaka toujours a na plateau na biso ya Congo Liziba TV. Tolobela plus bavérité, tolobela plus kati ya baartiste. Nayebi ke botunaki ngai, ozalaki na posa na ye na bacommentaire nano, oza komona leke tu, pourquoi pas alukela biso mpe toyeba kati na ye, toyeba bavérité na ye, toyeba makambo oyo azala ngo mposa oloba yango. Leo naza na ye, mais avant nalakisa bino ye, nakopesa no merci na ya Papi le Roi, la carte limitée, formule ya suka bilanga hero babi. Soki omoni ya Papi le Roi, fo omona José Ndombe showman, premier ministre junior Musuku prêtre, babi ndeko ya bos aza bos, ndeko ya bos aza bos. Mpe nabosani te, babi HP Red, balobi mbala balox barasta mpe ya Willi Musheni etolomo, babi vi wana ye na voix na bamike mike, babi etolomo toujours bamo séjour na New York, vi azosalisa toujours opération, ezokende toujours dans le bon. Mpe si ya Molex Aigle Noir, si ya soki omoni si ya Aigle Noir, omoni mbongo. Soki vi wana oleli na 12 heures, yeba 13 heures oza dans le bon. E nde tovandi boye, tona kata salon boye, c'est grâce à Chichi Chibola Chibolaski, baye mwasi ya zola songe, mwasi ya mondele oyo oza madame, oza madame, ozalaka wapi? Mais Chichi Chibola, c'est bon, oza ne lelo tokosola nde nayebi ke bozelaka ye, bozelaki awa na plateau na biso ya Congo Liziba. Nayebi te, c'est ma première fois nayambi awa na Congo Liziba. Peut-être aleka na bachaine mosusu nazala déjà, mais awa na Congo Liziba eza mbala liboso. Ye aza artiste na nga, nabengaki artiste na ngai na nkombo ya Lisoko Lisofoke Papa Liyanza. Nayebi ke bokomona ye na personnage mosusu, akina wana baswag, akina oni biloni olati champion, champion soki Nike na makolo. Ouais, c'est bon, ok, na mpe ozala no mpe bogar. Ah, merci Deketu. Boni? Ouais, na ngolo ya Nzambe, Nzambe azopambola na Nzambe bakanza abatela toujours. Sikoyo ozali na kanda, olati lui soki Louis Vuitton oyo ya bachinois to ya bapoto champion oyo nini, DG Lianza, boni bakrife ebele boye, monotonie boye, Nzambe esalinga miso pasi. Monotonie na bande nini? Est-ce que likambo oyebi ya monotonie wana, oyebi yango? Nini? Oyebi lasili monotonie? Kasi eyo nyonso bandeli, bandeli monotonie, ngai monotonie nakomisaka biloko eleki ebele na nzoto, boni yo. Lekeleke, oui, na ngula Nzambe, calme eza nango. Donc Nzambe abatela na ye. Nzambe azobatela bato. Tolambi yo ana émission na biso ya bavérité, mais nasangisi yango na kati, vérité na kati. Vérité na kati esangani. Esangani bamoko, tokoyeba yango. Nga nayebi kati ya kati, vérité ya vérité. Te, mais na olinga nasangisa parce que oza na temps te, parce que oza na déplacement moko, nayebi ntango nakozwa yo vérité te, nayebi ntango nakozwa kati te. Yango tosangisi yango nyonso mpo ezala dans le bon. Tosala moko. Moko te, nga na oponaka oyo na okota. Yango tosala moko, mpo moko wana eza yango ke na odéplace lelo, nazonga mpe na lobi. Lobi se tosala bavérité. Voilà, bato bakota azotala nono sikoyo, koyebisa bango nini makambo oyo tokosola no a oyo koloba oyo peut-être que déranger bato mosusu, message. Bon, la vérité c'est la vérité, hein. La vérité blesse, mais c'est la vérité. Donc tout peut arriver parce que vérité mosusu eblessaka bato, mais toza eloko changer te, vérité tikaka vérité. Voilà, toza eloko changer te, vérité tikalaka vérité. Liyanza, bato mpe bayebi yo Liyanza, nga mpe nayebi kaka na nkombo ya Liyanza. Bato bayeba Liyanza aza nani, auta wapi? Est ce que Liyanza réellement abotama na mboka? Parce que baka abotama na mboka ntango na ya mai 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 mai. Explique biso nanu, Liyanza aza nani? Bon, Liyanza auta papa na bango, akoti pa mama na bango, zemi eumeli, esali 9 mois ti mama nanga botinga. Donc auta bapapa na mama na premièrement. Et puis bon, zemi na ngai ntango ekoti na libinja, bon, koya libinja te, basokofo ya mai mai quoi. Donc nga na mona abotama na mai na se émotion. Donc papa na ngai na se maseki na kata zamba, zemi nanga ekoti na baje kaka, zemi nanga ekoti. Après bavandaki na zamba. Mwana mboka nini? Na libinja. Ozoba ya solo to osasa tosa théâtre? Yo toninga vérité te. Ok, tokende, oui. Zemi nanga ekoti na libinja na se ya maseki. Papa na ngai bazalaki mungu baje bino mama na biso na kata zamba. So malembe, toza théâtre te. Mo baje na kati ya zamba, zemi nanga ekoti et après bavandi 9 mois na mboka wana. Alors wana maso na wapi? Na libinza. Na Libinza, oui. Libinza eza na mboka nini? Eza na Équateur. Na Équateur, oui. Ntango zemi ekomi na 9 mois, esalaki fo babotango na hôpital mona Basoko. Basoko eza na hôpital moko monene, ezalaka na Basoko. Donc kolonga Libinza ti Basoko nde tomonaka yo ozoya na kina, ezalaka wileri wileri 24 24 kuna. Soki ya Libinja, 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 li mai mai na bwato, Libinja, Libinja, Libinja ti oya Basoko, hôpital ya monene. Alors koya Libinza ti okoma Basoko na ebala monene. Donc ndenge ezalaka, olongoli ntango moto okomi na katikati ya mai wana, elima ya mboka na biso ezala soki mwasi na zemi mobali, faut aningisa mai. Esali ke bwato mai eningani, bwato ebaluki. Ntango bwato ebaluki, mare na ngai na zemi ya 9 mois na kati ya mai. Papa na ngai likinja bi te fana na momine parce que papa ndongo ezalaki likinja. Papa na ngai komona. Bo mama. Masokwa, ntango soki bakoyi na mai, ale mama na ngai ganga boye po mama na ngai na kati ya mai, tala mama na soki ba mai, mais ganga boye, mai ekoti na monoko. Donc mai ekoti na monoko, émotion na ganga soko na se pra nde nabotama na kati ya mai. E mama, papa na ngai rapide azwi ngai, azwi singa kekele, singa kekele akati mama na ngai motolu, atie na bato, bayeti na hôpital Basoko. Nde esika nga nabotamaki, nde esika oyo kombo na ngai eyaki bakoko bana na ngai na village, parce que koko bana na ngai aza chef coutumier. Donc ye mutu apesanga kombo wana parce que nabotama na temps moko na ye. Mondo ezalaki. Temps na ye ndeni? Donc veut dire mwa moko na ye. Moko, moko na koko bana na ngai esalaki yabi te mwana oyo aza ngai. Ndomo esi apesaki nga kombo ya Liyanza Lisofo te Bosunja Bolingo na Misamba Misisamba apana lolinda maza masila ya somo te. Donc kombo wana euta wana, ozo comprendre. Et puis mpe ya sona mokoko na nga, ntango akufaki awa eleki bana ebele déjà, nde akotikela nga kilo nalataka wana. Kokobaka na nga atika biloko mo bakombo, baposo ya nyama, biloko mo bongo ya na ndako oyo atika, parce que koko na nga azalaki chef coutumier, nga mpe directement na chef coutumier. Alors avant kufa nde papa na nga akendaki village na matanga na ye, esalaki papa na nga récupère biloko papa na atikaki. Abino papa alobaka so mokolo ata kufi, biloko topesa récupère na. Kufa Liyanza, obotami na mboka, mais okomaki nao na kindeni na okomaki na capitale, kombo okoma nao ndeni? Explique biso nao. Bon, nga na capitale nakoma papa na ngai likinje. Okomaki nde nini mboka? Mboka. Père na ngai, ntango nabotami na mboka, père na ngai osala effort ya kini mpo ya koluka ndenge ezalaka ti. Babimi Kinshasa. Oza mwa liboso? Mwa liboso na fils aîné. Donc koya ti toye Kinshasa, papa mpe kosouffrir, koluka vi ndenge alaka ti ya kosomba lopango na ye na Yolo, ti tovivre bone na. Oye na mama na papa? Mama azali, papa azali, aleki na mpe bakisama trote. Donc aleki misato wana, alingi Rigani Bakula, ingénieur Rifin Boss to mpona bwaka to aza na États-Unis, et puis na Rabi Nzita. To boye Kinshasa, bokola sikoyo, ezalaki na ndeni évolution na famille bazokende? Ouais, tokola normal, tokola na bapasi leketu. Bapasi? Na mpasi, tosouffrir fort. Comment? Expliquer biso nani. Nga na souffrir fort, nga ateka papier na suka na bakalamu, na pesha na bakalamu, parce que nayebi pêche makasi, moninga ndobo pambo na tiaka na pesha. Donc nateka babiscuit na bastade, bacigarette na bastade, na souffra mpena. Nasala bacomédie na bawenze, na matanga, mpona ozwa quelque chose, ok. Donc nasouffra mpenza na vie et eloko yango tellement nalinga yango to, parce que ngai naza, nomoni ngai naza un bon technicien de ketu. Nayebi tiombo ya kosakana te. Nayebi matiombo, nasimba mpena ntango epi ntango nakoli, naye kozala simba mpena lara na tio, parce que ngai napeye car, nasomba voiture na ngai liboso, Élégance 680, na mbongo ya téléphone. Et donc naza mpena na vie ya bien. Et puis nako décide ke non, esali ke car mwa complication, nateki yango. Lokola lopango papa ezalaki nango, tokofanda so à l'aise, nde nako décide ke nasala art, nde nabandonaki tout. Nga na perdre même mwasi mpona art, théâtre, biloko baaventurier. Bamoni ke no jeune oyo osala baventure boye, ndeni ntina nde mwasi ozolinga moto aboye, ok, no papa, mwasi akenda, akenda, tiki nga na mwana na nga moke. Pourtant ozotika bapapier wana, azosouffrir, papa azali na mosala asala. Nga aza commerçant na banzela mai, a commerçant, oui. Papa na nga abundi fort. Tala kaka, papa ayaki na eloko te, mais asomba lopango na Yolo, na Yolo. Seke abunda fort. Abunda fort, nde elaka komi dama jeune garçon, toluka odépendre kaka na mbongo ya pere te. Mofoluka mo papier mo bakai fana na koke bonzo teki yango mpe no payebi te, moke stade, osomba basike, totambusa na stade. Donc mpona kaka koluka mo quelque So mwa famille ezalaki te na niveau ya kini, basérie wana? Non, famille ezali, famille ezalaki, mais bandeko ya père to baya to bacousine mo oyo bakoaider yo? Talaka basérie wana, vraiment bandeko ma masolo bazalaki pena te, mais bandeko. Bo kotanga ezalaki na ndeni mpona kotanga? Oui, kotanga natanga, nazwa na diplôme, natanga mpe, nasala mpe art dramatique. Omoi nasala une année, nasala 12 mois na esimi, comme natangela théâtre. Nakenda ina te, mais natangela théâtre. Omonaka nde natangela théâtre. Eloko mosusu ozomona ye eza ndenge batangisa ngai wana, alakisaka yango na bato na public. Donc nasouffra pena mpe. Et puis bon, totala mpe ata mo bamaleki bakomoke bamikili, soki bamikili vie efungama moke, mwa ketch okomozwa, mwa biloko okomozwa. Mama aza toujours en vie? Papa aza toujours en vie? Bango tu baza en vie. Papa na ngai Likinji aza vie, mama na ngai Masoko papa aza vie. Voilà, papa na ye Likinji aza na vie, mama na ye Masokwa, Masoko. Masokwa. Masokwa aza vie. Babi ya Wili Musheni, tolomona biso yango te siko ozali da chichichichichi bola. Balobi Jean Paul Weli, babi Jean Paul na biso, toza toujours ensemble déjà. Valimbala Selemanga ya bana Istanbul, bientôt là tokozala wana kaka mpo nde tomisana kozala mike, bozelanga trop. Mpe Gastino Mangala na Montréal, eza na Lianza osouffrir après ozwa diplôme na yo. Lianza, okomaki nano art ndenge nini? Osala théâtre, eyaki yo nde wana idée wana mpo mwasi aboyaki mpona théâtre? Ebetela biso na lisolo yango. Bon, nga théâtre eza ine na bandi théâtre pena, bandi théâtre pena na dans moke na baécole, mwa bapoème antiko ma penake non, naza tout le temps wana présent. Biloko sasa bato na école fo bapointe Lianza wana na moke. Na bandi théâtre na ba 2010, na ba 98, 1998. Abosala yango tona bato ntango naotanga bapoème na bantiki Lianza, je suis là. Ah, tosisa na baécole, na banda théâtre wana, naye na baéglise, ntina travaille na moni, totravaille na bagroupe ebele mpe oyo eyebanaki nanu te na basima bapali bokuta na place moko repetaka. Nazwi mwa temps ebele mpe wana. Et puis nakodécide série moko, totravaille na ba, si je pense bien, na bamasa ya Héritier Ngwanda, badauphin. Nazwi bamwa kala, tosala biloko moto aleka na CCTV na bagag na batongo, mwa kala mpena. Et puis eosalaki na vandi mwa temps ebele, na travaille mpe mwa trop, ndenge mpe na bagroupe ebele, bateste nde ezalaka kaka. Nde nakodécide nakota groupe ya groupe Le Réveil ya Mama Marie-Hélène. Nde nakodécide nakota, nde nasalaki presque 10 ans, 9 et demi, presque 10 ans na groupe. Voilà, tokoti sikoyo na masolo ya Lianza. Sikoyo oyo se basé na groupe ya Marie, ya Mama Marie Hélène. Marie-Hélène, oui. Groupe Le Réveil. Oui. Iso biso na ke ezalaki na ndeni mpe banani oyo okutaka na kati ya groupe ya Marie Hélène? Ah, ngai vraiment, histoire na ngai ezali ngama ake na ngai nano kokota nga na groupe ezalaki mwa difficile, hein? Oui, mais na sola na nga, nazosola bien na Blaise Lukano, vie na ngai, napesa mbote ebele. Tozosola ne trop, namonaka nasala théâtre, ayebi nga na théâtre, mais ayebi nga na groupe moko nano te, tofandisa ye nano te. Ayaka peshe biso, tosola abe no vie napesa kokota na travail na Le Réveil. Abe ya problème te, yaka na groupe okota na yo, yaka groupe okota na yo. Nde na décide ke naya na okota na groupe Le Réveil. Mais test nini, premier jour nanga ezalaka vraiment très, ezalaka vraiment difficile, très difficile, parce que obikani ezalaka te mikolo groupe Marie Hélène. Soki aye, amoniki motu mwa esika wayeba ye nano te. Mais veble ezalaki na ngai elenza yakama motu napesaki, esengaka CD, esengaka cassette, esengaka monta boye, napesaki da mpona groupe normal. Alors jour oyo fana banda répétition, c'est-à-dire que mare ayeba ye te, aya retard. Ah, Blaise, oh, Prince oyo nango abino tozwi moto ayepa répétition te. Ngai nayebi no ye te, akita, parce que artiste oyo ye teste mais mama présidente na bino. Ye teste abino ke akita, ye na okita. Bon. Tellement nazalaki artiste, nga nazalaki da blende na biya, ezango eloko te. Ezalaka nango ya normal. Et puis atuni ojouer na bino, na jouaka nanga na ndako, omeka kasi. Ntango apesaki espace wana, soki amonaki ndoki nde amonaki nake no moto aza mystique. Bato atinanga na jour na bango, na gogola bango lokwa kaka naleki nanga nzela, abi te atuni soki ojouaka nga bia na jouaka nanga na pale. Et puis nde nakokota mouvement. Okoti mouvement na nini? Comprendre, nayebi nakota na ba 2010 fin, 2010 fin, oui, 2010 fin ou bien début 2011. Wana départ bashoga baza so te? Oui, ntango bakende, nga na remplace. Bomo évolué na groupe? Toévolue makasi vraiment. Nabundi fort, Leketchou, nga abundi fort, nabundi fort na le réveil, nabundi fort ya fort ya fort ya kosakana te. Nga nakuta na barisque mosusu na groupe nami nakufa. Risque ndeti nini? Po kuna ozalaki moko ya tata Nzambe, osambelaka. Nga mpe naleka mpe ndeti naleka mpe wana, ndeti po baprière, baveillée, baretraite ezalaka. Oui, nazoyeba su toyamba ngai oleka so risque ndeti likambo nini na comprendre? Na risque na nga nasala accident, naoki tika asele na chaîne parce que nayaki dt. Ah, ozwaki déjà poste? Ah, félicité vraiment. Réveil, nayaki na poste, nayaki poste na poste tout. Pesa répétition, naza dt. Moto ma présidente alongola akitisaka, mais ozwa poste. Donc kasi boulot te. C'est bien, oui. Moto to bomi ndenge mosala esala etalima. Nazalaka directeur technique nata groupe, na digéra tournage, nakomaka film, nazalaka na montage, comprendre. Mozalaki na salaire, eza problème te, parce que bazwa futa bino plus de 500 $ chaque fin du mois. 500 $ ya nini? To évolue na tokóma kota salaire. Ah, leke leke. Wana ezokende accident ezalaki ndeni? Risque nini? Na risque na vie, naokende montage, mais abenga redisele fo eleka ekokinga. Wana na obenga? Mama Relem. Ah, ma présidente. Ouais. Faut ma présidente. Mama Relem, donc. Faut ma présidente. Ya lelo te, ancien. Ke mais eza problème te, mais lobaka sepesa bato. Te. Loba. Ah, ma présidente na nga eza. Ah, OK, tu évolue. Donc c'est ça, abengi nga bi na nga no kilo tika CD rapide, la pression na pe rapidité bana CD papa papa junior Nzambe nde la tanga ka kleso tika na 20 minutes. Alors de Victoire ti RTGA, ça va 5 ou 7 minutes na moto, nazo moto rapide, nabimaka nzela kasa fo tokota Buleri boye, sala accident, nabuka, nasala 2 mois na ndako na plate na loko, 2 mois, 2 mois, 2 mois nasufa fort. Ntango nakomi place wana, nabukana, makanda eyelanga, me makanda moko boye. Kanda moko eyelanga place wana. Ntango yo osala accident mpona otika pièce mpe koleka na télé, obengi ma présidente, oyeba yebisa biso na ezalaki ndenge nini? Ouais, nabenga premièrement, nabenga petit frère na nga Regen Bakula, nabengi ye, nayebisi ke no nasala accident. Nde naye kobenga susu ntango ezalaki cordon na biso Sapu Bertrand, nabenga Sapu ke nasala accident, naotika CD, nasala accident. Nde petit frère na ngai akenda, aye moto totenga, tianga na voiture, akenda na hôpital. Toye na hôpital mona Bandal wana, nde batalaki no abukani donc na cheville nde. Et après bandeko na ngai bayoya, basapu bayaki, et puis namona mama Marele na ye oya na hôpital, batianga plâtre, nazwi, nazongi na ndako. Donc yango wana quoi. Donc eza ba sacrifice ya boulot, malgré mais. Mais bon, kanda po oyebi kanda oyoka ndeni? Parce que kanda, parce que yoki osana mambo boulot, kanda basokipaki no te, mpo toyebi bazwaki en charge makambo nyonso, mabende, makambo nyonso. Babenga charge te na groupe, moto apesanga charge te. Oh. Mais oui, naloba no vérité. Eza tala caméra kasi po tozoyeba te. Vérité na bomba po na groupe tozalaka en charge aza te. Ti osala accident, ntango premier soin, mama moto apesaka mbongo? Oh mon Dieu, c'est quoi ça? Premier soin na ngai ayaki bato batutaki nga, bato ayaki soin na nga, c'est fini. Oh. Lianza. Zelana. Soki wana Prince azalaki, Prince. Prince wana aza na Turquie. Ah, déjà ke Turquie. Ah, wana longole déjà mpona nazwa esikoyo. Prince, ndeko nanga, bambote ebele. Prince atindelanga 30 $, Prince. Na Turquie, mais 30 $? 30 $, Prince nabosa. Turquie ezalaki sera na pasi, mwa azwa mwa kayo eza pasi. Na Turquie, mais abi te, natindi motu mwa mpe 30 $, Prince na motema nga nabosanaka babienfait te. Neti bacharge kotia o mabende, otiaka mabende? Te, batia mabende te. Beki, moto apesanga beki, ndeko na nga leader Sapo Bertrand apesanga beki. Bo ndeti na ka ya groupe Le Réveil esalaki nini mpona yo? Le Réveil esala eloko te. Oh. Oui. Wado osali déjà combien d'années na kati ya groupe? Ba 9 ans. Oh, si osali 9 ans wana de réveil comme groupe na bino monene bongo, mpo toyemaki leni so moto akufi, azokundama mebele ezalaka, et après yo accident, okufi nano te, mais. Mais olobi na nga na bavérité ti groupe esalanga eloko te. Groupe epesanga ni 100 $, ni 50 $, ni 200 $, epesanga eloko te. Nazoyeba ke sapo ayela ngai ba 22 000, mwana bavaleur ba 10 $, ba 10 $, 15 $. Sapo ayelanga par rapport ke non, ndeko nanga somba ata lipa, c'est ça. Andre na groupe tozali na protana na mama na Marilène po moto aide oyo te, tu vois. Loin de là, nayaki na problème te, parce que natanga nayaki mokonzi nde na kata groupe, nasalaki accident, bon, nayebi te. Bozala na film, ozala osimba bambongo, bazalaki mwana bafrançais mingi, esapelaki encore. Sandra Kitenge. Sandra Kitenge, boyaki otika ta mwa enveloppe te? Babi Sandra atika enveloppe na yo. Non, motu moko te. Parce que ezalaki koza nini? Moko te. Tani naza mpe boye, cheville na ngai ya moko. Yango mona makono etengama. Mo cheville compliqué par rapport kuna nazwaka na groupe. Parce que ezalaki ya koza nini ke groupe équipe oyo te? Nayebi te, nayebi te. Et après? Le mosusu bamoyen ezangaki, nayebi te. Bozalaka na kesi moko botiaka na groupe? Ah bon, basérie wana nayebaki, bon, bakesi ezalaki nango, mais vraiment, vraiment te. Mais peut-être baproduction eza kopesa bambongo, bosaya bozotourne mpe trop, si me trompe pas. Kotourne trop? Baproduction, boteka baCD te? Bon, te, ntana mpena omoni lelo nde toza lelo oyo na nde tozalaki kaka na réveil wana. Réveil vraiment, tozalaki na notion mpena te yake baCD botekaka nzonzi, bokota boteka baCD, tozalaki na notion, tozalaki kaka bosa film eleka na TV, soki to légende azwi yango elekiki na internet par na mpoto, donc c'est tout. Ake na awa basponsor moko baCD botekaka, vraiment réveil ezalaki mwana vitesse wana nano te. Mais mbongo eza kokota? Mbongo ezokota par rapport ya bapub mosusu tosala, ekota nango, oui, hein. Et après 2 mois ozonga so groupe? 2 mois nazongi groupe, na biso mosala. Oh. Na tourna même na nsima film wana kebeleka mpe na esepelisi, na tourna na nsima na plâtre na loko mpo na souci ya mouvement na ngai, place na lianza bukani na bi te, caméra ya na tourne, na tourna na nsima na plâtre na lokolo na nsima na poto batala so batali na esepelisa film moko keba na jouaka kobwaka baanimateur na suka nango na joua na plâtre. Yo mo ntongo ovandaki nano, olobi groupe na travaillaka, basokipe na nga te, ni plaque ni esalaki yo ndeni? Pasi makasi, pasi makasi. Ezalaka na bafaçon ebele, na bafaçon ebele mpona regretter na namonaki, c'est la vie, l'avenir nous réserve tant de surprises. Explique biso na bafaçon yango, ezalaki neti ya nini oyo regretaki? Mais comment otravaillera bien, mais ozwi problème na groupe, baassiste yo te, atangela ata mwa 100 $ moko tia provision. Refin boss azalaki wana tout le temps, apeti na ngai, elaka ngai chaque semaine, otindela. En plus toyebaki bozozwa salaire chaque fin, bozanga ozwa 300 $ te, bazwela mpe ndako na Matonge. Ah, leketu nanga azwelanga ndako, vraiment. Ah, leketu nanga azwelanga ndako. Ah, ndako nazwango na mbongo na nga moko, nangi na salaire te. Baa nakota na groupe te, nalongwe, namona fiche de paiement moko te, nasigne eloko moko te, na salaire te. Et après Lianza oévolue, ce que Lianza alongwaki na groupe mama Les Réveils, Marilène olongwaki mpona nini? Nangwaki parce que il y avait un ça ne va pas na kati ya groupe. Nga Lianza nakoma, naza artiste oyo nabundi fort na mouvement. Bandeko baprince, bafabrice bayebi, batika bacharge. Nga Lianza oyo namema charge ya monene na kati ya groupe wana, ya koloba eza ya kokosa to ya koinvente to ya kobomba eza te, mpe ya bavérité te. Nabunda fort, leke fort ya fort, et puis nga azalaki star na groupe wana, bamoto aboya yango aza te. Nazalaki na veni, nazalaki na étoile, donc naza kopesa makambo santi mpenaki non, réveil ezoleka, otapesa Lianza fo sepela, parce que nga aza makila wana. Nga aza makila wana mpena ya succès, makila ya présence mpenaki, place ozali fo basanti naza na groupe wana. Vraiment, na le réveil nabundai trop, nazwa bacharge ebele ya makasi, blague te. Bon, ekomi na ntango boye, esengaki mpe quand même bandeko, namonaki bandeko baévoluaki, namonaki non, ça va, nakomi mpe na niveau ke non, nakoma mpe kobeti film na nga moko, et puis nateki na ngai, napesi leke tutu film, akoti na internet mwa moke, leke apesi nga na sauve nango. Ekomi na temps wana nakomaki histoire na nga moko boye, nayebi ke bana to poto batala identité e batala bokoko ya histoire na nga, batala confession ya histoire na nga, batala envoûtement ezalaki histoire na nga. Oyo toyeka dernièrement awa ezalaki histoire na nga, napesanga bahistoire ba 5 histoire na groupe. Alors j'avais décidé que cette fois-ci nasala film na nga moko en dehors ya groupe, natya bamoyen na nga moko, nabunda. Eyaki eloko ya liboso naondima dépense ya vie na nga, nabunda, nasala film na ngai en dehors groupe. Donc veni nasala casting na ngai na kati ya réveil kaka te, casting na ngai baterre ya libanda, mais nazwa keke baacteur ya groupe nakotya na kati. Nayaki na propose mama, mama aboyaki nasala film, aboyaki nasala film. Bon, nataliki ngai liyanza niveau na nango déjà naota groupe, naota soki non, bagroupe mosusu baotravaille, bato mosusu kutu omona aosala film eyeke mpe bien. Aza nde na groupe moko asala film libanda. Js Mboya autaki Afrique du Sud, ayasali film neleki nango normal, mais comment na ntango nanga fo aboye. Ebeki complication nde nazongi na ndako, nazongisi makanisi nsima. Nde obukanaka. Namonaki na bino, non, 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 ça ne va pas. Il faut que je quitte. Nde navai na ndako na bino, nakokende su te. Parce que soki mpe te. Nabi ke lokola eloko esalami te, parce que en moi naza kosentir deya ke eloko mo ezwi, parce que leke cunga namiyebaka, miyebaka en moi naza kosentir deya ke eloko mo ezoya, parce que nayebi nini mamoni nasalaki, nabaka eloko mo ezoya, fo nakanga yango te, il faut napanzana. Sikoyo ntango eloko ndenge eya, esenga fo eloko mo boyi na vie, 1 nde esalaka 2, po koma mpe na 1 fota na 0. Donc 1 nde esalaka 2, 2 esalaka 3. Sentir ke 1 moko ezoya déjà, fo nakoma yango, fo nabimisa yango. Mais ntango ekangami de, namonaki nde ebwakanga 1 wana po ya nabenda, nakesa 1 na libanda, bendani, asali 1 na libanda, beti kano. Lelo ozomona na partout na monde na babiloko ya mike mike wana euta na bafilme na nga. Mwa lelo omona motu tu na euta na eloko oyo ela mosu ndenge ezala, eyenge esalama te. Ntango ya so groupe te, balukaki yo? Ntango ya groupe te, navanda na palais, nayoki ke nao babengani bato kuna. Na groupe. Navanda na ndako, dernière réunion moko wana fe baartiste bakutana. Bo nayebi te soki ndenge ezalaki, bato baya babengana, bamisusu babengana bango. Ngai naye nanga mpe réunion wana te, nasidaki na ye. Babibi na groupe wana ezalaki groupe moko ya baprophétie, babibi baza komona bato soki yo ozalaka boye. Bon, ya baprophétie pas tellement, mais yebi ke eza groupe moko eyaki na kati ya église, bakokota barete kosambela Nzambe, alobaka na bafaçon ebele. Boyi mama te, yebisa kotolise, tika mosala osalaka, nakoluka ye, tosala nde bavérité. Mosala nini asalaka? Nayebi te, mosala tokoluka toyeba, parce que moto esenga naluka mpe so nayambi yo, naluka mpe Elise mpo tosala Elise, Elise. Tosala ne mpe kati moko mpo explique biso mosala nini azosala kuna. Esaki atika azalaka boye, otika oyo elongo se tokeye maono ya lianza, osali groupe na yo, okei osali maono libanda. Nasali film na mama bobengana. Te, nga nde nakenda wana, c'est fini. Nabaki nakesa mamu na nga et après nayokake non, na nsima babengani. Nafandi na ndako, nakoka mpe lekoti peti nanga ndombe, ah, vie nini o vie, biso toyaki awa, babengani biso ba Ronel Ndombe, Ronel Kosi e Ronel nani, Ndombe Landry, Ronel Kosi, acteur namonaki yaka mwa molai jour bafrançais mpe otoyaki na jour wana bo. Awa pembe ya boga. Ye wana. Oyo mwasi azoluka kuna basala. Claudia Bidiaka, Yves Okola, Yves Okola leki ya Gete Okola, donc. Oh, leki ya Gete, mais eza groupe na bango, mama ya na bango te. Kasi babengani mpe na Yves Okola, ndeko na bango, babengani na ba parce bengani, parce ebele bengani na. Shoga avec baba ndeko te, inayo te. Shoga ena te, Iget na Marele oyo baba ndeko kindeko ni eza tata moko. Explique biso, eza bandeko yo bi o bandeko Shoga yo baba ndeko te, mpo Shoga bauta Marele na baiget mosika. Bon, nayebi te, nayebi mama Marie Hélène to Iget makasi lokola Shoga te. Donc nayebi bango makasi. Peut-être balobi eza yango ya solo. Nga nayebi ke baza bandeko, donc. Bandeko nene ntango bakombo. Baza bandeko, Marie Hélène, Iget mpe na Yves baza bandeko. Yo ozala na Yves déjà, biso baza bota. Ouais, Yves esanga baza bandeko. Papa moko, mama moko. Bon, wana nayebi te, mais nayebi ke baza. Cousine, avanda quartier moko. Voilà, merci Lianza Lisoko. Vous comprenez que toza na ba vérité, tozo évoluer toujours. Lelo mpe Lianza, c'est à féliciter, eza moto akoyoka soni te. Lelo Lianza oza partout, parce que na bachaîne, tout chaîne eko mbanda zéro. Lelo ozokende bio, oza mpe bato oyo mpe toleke TV mpe etya yo poids, apporter un plus, po porter un plus na kati ya Leke TV. Parmi biloko lelo ezobeta na monde entier, eza euta na kati ya Leke TV. Yango wana tika tobetela maboko, c'est-à-dire que toza no toujours dans les bons mambeki kitoko. Lelo soki esala nde nini komona esika mo ozalaki mponga Liyanza, nakozo te, natika kodécouvrir yo na groupe Le Réveil te. Lelo mokili moyebi yo. Ntango mpenza témoignage ke uta na groupe de Réveil, ebele bakokamwa. Moto akoyebaka Prince parce que aza na derrière kota France, akoyeba e wana nde na biso igeti, bakotala a nayoka. Mais esala ndeni lelo komona mokili mobela Liyanza, mwana omarele na format, akolisa, atangisa mambo ebele, esala oni lelo? Leke TV. Aleke chu. Moto polémique moko, Leke Chu yo te. Ouais, esanga plaisir makasi, parce que kolonga na groupe na lei mino. Naliaka mpe na mino na ndako, na vai na bisi biloko to ya kokoba na tiango wana, nayebisi ye. Nabimisi biloko tu, mbembe, poso ya nyama, nabimisi gondo na ye, nabimisi baposo ya koba, nabimisi nini, culotte na ye na tiango wana, nabimisi veste na ye, chapeau na tiango wana. Nayebisi elende lisofo te, emi Liyanza, nga fo nabima. Fo nabima. Après nakozwa temps sikoyo ya kozala concentré, parce que ntango nalongwi groupe wana, naye minu, mpo nayebi ke mingi bazalaka na kati na mokili, ezala bongo ya moto alongo, amona ondire afa kende, esimba te. Biso wana Kongo mbesa chance ezalaka te, kaka akei, totala aosala nini, aosala boye. Alors yango kosala nini wana esalaki na travail makasi na boso. So neti kaka balinga balobelanga ke osala nini, osala nini, mais nga sikoyo nazo évolue. Nde sikoyo namona eke soki na bino mitika nga nde naofinga malobi, fo na bose dire, et puis nakozwa temps ya kobose tellement Leke Tshunga na kabola. Nayebi ke okobenga ata bajorvi mwanda, mobali mobimba, vedi moto mobimba, otuni obi ke auta baipene bamonga fula kuna. Patron na ndenge na ye, parce que donc Jorvi vraiment ça va, osenti que non, otuni obi. Jorvi Mwanda. Otuni obi. Azalaka mpe bien mwandango. Otuni obi ndeni Liyanza aba bosser, soda général, blague te. Nazwaki ma temps ya kose concentrer par rapport ke place mona longo so nasala erreur ke na raté, baseki nga lobi. Yo omonaka Liyanza Le Réveil na Lenda Nzonzing, napesa deux Lenda différent. Ntango nayaki na Nzonzing libanda, na bose makasi. Lelo omoni Liyanza partout, okende Liyanza, okende leka tu bisika mosusu, babelanga Liyanza na bame nabi, mais oyo likambo nini? Nga muna santaki yango na matanga mama ya biso Mindondo. Ozalaki wana. Nayebi tokomi babiso navandi bato ya théâtre, mais bato ya théâtre jour wana bazali na succès te. Donc Liyanza esalanga esengo moko nonono na bino. Wana donc oyebi kutu yo olekeleke. Na biyo yo kofanda mama moko alingi kofanda te, tokabola succès. Tomela oya mpe kaka mpesi mpe mbongo kaka wana na kati wana, tomeli mpe. Donc esalanga vraiment esengo, parce que omoni ntango eloko réussir, faut osepela, kumisa Nzambe. Nga ma na ye nabimaki, mais mpona kobunda, nabima te mpona avandaka boye te, mais mpona bunda vraiment, na bose dire. Et puis lelo na bose dire, lelo oyo naobuka succès ya kobose na ngai. Donc esanga plaisir. Okendaki senso boye, babeleli yo, ozonga te, babeleli, okende na Brazzaville, na totoke Brazzaville yema, nayebisi yo Lekechu, dégâts, tokoti na basale, dégâts. Donc Nzambe azali. Voilà, Nzambe azali. Tomidaka koshite mwa moke moke, toyebi teke tokota mpe masolo ya Liyanza. Lelo okomi mpe musicien, rubrique somo va tokota mambo ya Liyanza. Ndinga toyeba, otala caméra, oyebisa biso vraiment Liyanza na monde artistique, na makambo tout, nani na choka yo vraiment na monde artistique? Bon, Lekechu, bon, naloba yango na monde artistique, parmi bachoc makasi wana, so na otanga Makalene mpe ashokanga na vie. Voilà, Fred, Jonathan. Ozwa biso, olobi nani ashoka yo? Mama Marilene mpe ashokanga na vie. Ashoka yo na malikambo ndeti nini? Parce que toyebi bamosusu toyambaki a mosusu bachoc ya basi. Ouais, bon, choc na ngai eza par rapport que choc na ngai par rapport que Lekechu mo lelo oyo film oyo ebimisa Liyanza. Oyo esalanga lelo liyanza lisofo te, ezalaki film na nga mouta. Mais mare aboyaka na tourna wana kata groupe apamwe bachoc. Et puis deuxièmement, naokaki basoupçon moko ebimaki awa, ka mare moto alobi makambo wana. Alobi nini? Naa na choc par rapport ya omoni Lekechu, makambo mosusu eleki. Soki oyebiki oyo aza mwana yo, faut kobenga mwana, kolobela ndenge moko akende mwana nga tana oki boye, naoki boye, naoki boye. Mais naki surpris, makambo oyo tosoupçonne, makambo oyo tobima, oyo kotambola tambola ya ngai liyanza, esalinga vraiment mpasi. Donc nasi oyebi makambo yango mosusu. Ndeti ngai oyo ngai nayokaki, parmi makambo oyo qui paraîtrait oyebimaka na napesi mpe actrice na biso ya Leke TV, mama Marie Jeanne Bolole, oyo bobimaka nde botokanaka ntango nyonso. Yango ntango aki ojoue kuna na groupe ya Le Réveil, baboyi ye mpo na yo. C'est vrai, oyokaki yango? Oui, en tout cas Lekechu, omoni mpasi esanga parce po nini? Mpasi esanga parce que omoni na mokili, faut pas trop bamakambo oyo tomoni te. Esanga mpasi, esanga mpasi Lekechu. Naleki mingi na émission na bango, clair ke nauti na kokoma marele develi na mwana ye oyo encadré. Mais ntango oyokama mwana oyo, oko jamais kobeta wana mina baartiste moma boye te. Esanga mpasi. Marie-Jeanne abengaka liyanza, tala na ke na tournage boye, obike ngai nakoma oleka partout na tournage, babenganga mobali ya Marie-Jeanne. Ce n'est pas bien, ce n'est pas bien, ce n'est pas bien Lekechu. Ngai naza boye, naza mokolo, na mwana, juste dit, so comprendre, naza da mokolo na papa mwana, nafutaka ndako, nafutaka courant, nasala mambo tu. Okoboyela Marie-Jeanne, aza mpe mokolo, so comprendre, ape mokolo, ape na ndako, ana mwana ye, aza mobali na ye ya makambo na ye. Sikoyo koma eloko abongola mosusu okozwa, par exemple okopimela moto eloko pa jeu po akomema na liyanza ndenge bayebisi yo. Non, comme Azalaki déçu. Bon, vraiment namonaki aza mare, natikaki na nga. Mais nayaki na choc na pasi. Eza parmi bachoc oyo esalanga mpasi. Si y avait un problème, oyoki kama mwana, okoloba bango te, okobeta mpe na milia bato te. Nayoki yango na presque tout le monde, nayoki likambo wana, opimela motu cop mpo na vivre na liyanza, c'est que mare alingaka nga te, c'est que mare aomonanga mpe na nzela boye, liyanza asouffrir, akoyede nga te. Opimeli motu cop mpo na nga, boso omoni nga na nzela na souffrir. Tala kamera na biso, okoyebisa mare nini na mito soko ere hotel émission oyo, mpona makambo nyonso oyo apanselako na nsima na yo, okolebisa ye nini? Nakoyebisa mare na nga boye: oza mama, faut ozala na maîtrise ya makambo mosusu. Nayebi yo bien, oréagisaka na letoi moko. Mokonzi ya bien oyokaka matoi mibale, aliaka nyama letoi moko te, faut oliaka nyama matoi mibale. Likambo mpe koyaba biso ke no tel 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 boye, oui, okoki mpe na nga mosusu après oagir. Défaut nayebi ya mare na nga yango wana, aréagisaka na likambo rapide sans ke acontrôle likambo yango eza no ndeni. Nga so nazala mosusu kose vanter te Leketu, na parmi bana ya marane nabimi na Le Réveil, asali succès makasi. Nasali ke moto alongwe na Le Réveil, abimi libanda, alongwe na Réveil, abimi libanda, asali succès na mosusu na nga moko. Vérité, succès moko eyali te ke succès ke yo na bakili kaka bangola te, succès moko international, tout le monde balobela kombo wana, succès na top. So botanga barévélation, parce que naza na trophée moko epesamaki na nini basalaki na États-Unis, petit frère na Refat alaki yango, naza le premier ndenge bafutaki na États-Unis. Voilà, tout ça toujours mosala. Merci tout bolinga Kevin Epanda Lekechu, surtout bamama, bamama nde balinganga trop, basi balelanga fort, bamama e mwana bino yeyo. Bosabone mpe a na Congo Liziba TV, parce que tokosala toujours makambo mpe mingimingi na Leke TV, parce que kozanga koyeba mpe ezoya. Oyo film Liyanza oyo akomeli biso, après makambo ebele koya, tata mwasi, makambo eza ebele ebele, tokosala yango awa na Leke TV officiel. Merci na bato bakotala Leke TV, parce que Leke TV mikolo nde etalisa nango kaka importe yango wana. Nzambe nde aza contrôle ya nyonso, eya tourte lelo ya yo, lobi ya moninga. Merci mpe na baacteur nyonso oyo vraiment bapusa nyonso pembeni ya Leke TV, baporte un plus na bango. Ya Nzambe ezalaka malembe malembe, sans kisme, makambo ezo évolue. Merci na yo mpe Liyanza, nayebi ke na otikeli oyemba katakata baoba moke. Merci na ya Wuli Musheni oyo atikaka ngai te, babi ya choisi. Ozongela ngai, osaleli ngai nini nango lelo? Ozongela ngai monoko boye. Nakanisi oka parce que oza bavie moko boye botika nga te. E Kabongo Kasongo, il est tellement mignon, fantastique. Kabongo Kasongo, ye vraiment aza jeune oyo na tokende Chine awa, asominanga bia business class. Kabongo Kasongo asangisanga mbongo na moto, tabi yo kende business class. Mais asina pa na ye: "Papa, billet c'est combien?" Na bi 2800, pesanga 3500, bi peut-être na kolia makambo nyonso. C'est Kabongo Kasongo, vraiment azalaka na chance, bakabelaka ngai, ezalaka bien. Nayebi ke yo mpe mambo ekokende bien, katakata ekobeta mpo ezobeta déjà. Nayoka déjà son nango, nakopaki na bason bandaki na oyo sikoyo nabeki dans les bons. Merci na yo Liyanza. Liyanza nde mobala Marie Jeanne te. Question moye na suka, mais totuna basima wana, oluka ye moko la fille na tuna ye makambo yango, parce que tosani mpe déjà. Je pense lobi totourne na ye bavérité to bakati awa na Congo Liziba. Yimbela biso mo bakatakata moke mpe tokata na biso. Eza bavérité. Bavérité kati tosala so oti mboko ye osala kati oke so renouveler susu. Yango makambo kisi. Napesi na bandeko to bacomédien basoutenaka ngai na mikili, baduchesse, baanse Luzolo. Président Sai mpe namona asala makambo no trop, azali na poto, azoloba makambo na yo trop. Merci na merci, merci susu na président Sai Sai, merci. Donc merci quoi. Et puis ndenge ezalaka, bazalaka ke leke katakata eza mystique, nayebi te. Katakata baba eza lokola eloko moko oyo eye kokata makambo ebele. Ntango bakata baba wana, ezalaka pena na okata. Mbango po toka déjà minute, déjà Jonathan Dar azosignaler biso déjà todépassé déjà minute. Bajoko nyonso, Sama Mpeko, Kasongo. Kabongo Kasongo. Kabongo Kasongo, die merci Mbokana. Lelo akende lelo mbele. Lomalisa. Mama elelo. Ozali Lomalisa Jogo, bajogo tu ya poto, babolasi. Jonathan Bolingi. Ndenge nabosana Bolingi, nabosani Caprice Tisa Milambo, l'écrivain Caprice Tisa Milambo, et puis grand star Dadju, Kalash Criminel na Dadju. Jonathan Bolingi. Jonathan Bolingi. Etolomo ye mpe aza nango, yazala yango wana ndeko na ye Yaniki Pangi Bolingi na Dubai. Tozalaka wana badeira wana na Dubai, important. Karine Mokonzi la Baronne. Mami. Joa Mosembe, Joa Lisa Samba, Sima Mokapa, Sima Mopanga gauche, Joa ye Satana atiaki tembe kaka, Satana atiaki tembe. Batiaki tembe, tiaka tembe, tiaka tembe, tiaka tembe, tiaka tembe, tiaka tembe. Ale joa ye, kanga ye, fina ye, nguruta ye, joa ye okata Satana masasamba, katakata bao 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 bao, bana Pari bakati katakata bao, Jonas Batidi maboko mbongo, katakata bao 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 bao, Shikita Kongolo, katakata bao bao, ochichi chibola kati, katakata bao bao bao, na se ya Chibola. Katakata bao bao, chichichi bola kati, katakata bao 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 bao, na ndenge alimbese o kata bao bao, leke leke chua kati, katakata bao bao bao. Nakotombola kombo ya Kolo ye. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Ye na ndako na ngai ye mabikisa ngai biloko nyonso. Komba Yesu ezanga te. Komba Yesu ezanga te. Na midi na pokwa ezanga te. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.